Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez. Boya, non, c'est la zone de surprise na kosa te. Mais les so bengi ma yo abakouk, eza no fier nango. Nga na lingaka nde sila. Eza nango normal, mais lelo moni sila abengi abengi biso tolamuki lokola na film. Balava ba DiCaprio, mais nayebisi yo, eza mystique. Olamuki neti na film. Ah non, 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 Beka, félicitation Beka. Aussi la vente ozotala ye ozofrappe kaka. Motema esui, motema esui, nazoyebisa yo. Donc eza bien vraiment, film wana vraiment bakonsome ngo nasili obima lelo. Très bien. Ebima lelo à partir de 14h30, 15h déjà ekobima lelo. Après yango mpe baadopte na bango oyo, mais ecréer baproblème. Toyoki yoki ke kota famille libota bakata yo, babi bakati yo libela, bazwa bawatikaka kobenga yo so te parce que omipesi kuna, babi ya mai yakomi ya bakuki. Nayebi te nyoko. Osila ye asali kaka casting na ye, atie nga, tobeti mpe film yango mpe ekopesa makambo ndenge ekopesa. Nazala ingrat, moto nde mosu aza na sentiment na koloba na kokanga ye te. C'est normal, aza fan, kopesa ye kaka comprendre que non, eza temps. Oyo akocomprendre que eza temps, atie nga. Oyo acomprendre que eza temps te, avandi na ye. Secret bima ya Kimpese te. Kimpese, naloba yango à chaque fois, tokendaki kosala spectacle na ntango bakomi bato tokendaka, tokenda Modero, Thérésia, Mayonnaise na Belleville. Mobomba te, babimisa makambo ya Belleville kaka kuna. Soki nini, yo moto obimisa kuta kotela yango kutu prison, ayebi yo moto oyebisaka ye. Yabola aza na problème, petit wana aza petite sœur. Yango yango mpe créela baproblème na Belleville. Yango Belleville akipaka susu te, atielaka kuna motu na ye susu te parce que asalaka nini te. Tala, aza mwasi, bolinga te naloba makambo mosusu, c'est pas bien. Aza mwasi, akipe akipe nga, ano akipe nga d'abord na nini? Lelo nde relation ekoma froide na Belleville. Eza bana mosusu, baproche na ye bakomona batala kuta asala boye, mais ngai, mais nazoyebisa yo, nga natongela ye majabu. So bokotala majabu na chaîne na ye, nga natongela ye majabu. Tala moto basala commentaire lokola nga wana, so totoleki même pas deux lobi. Oyebi aza poutine écriture. Nde nayokaka akoma bien mpe namona mpe bafilm ne pas koma bien. Yo joua mpe kuna, ojoua mpe. Nga na joua na écriture neti mpe. Mais komona lelo, oyebi Demer, attaché de presse ya Belleville, Demer? Nga nayeba bata bongo te. Comment ça? Nayebi Lekechu. La forme ya santé na ye, soki atamona mutuka boye, mutuka eza ya ye te. Soki alakisi ndako, ndako eza ya ye te. Okoloba neti Allez-y comprendre que eza yorke. Obi. Allez-y comprendre que eza yorke. Ah bon, moi bien bien suivi. Décor aza vraiment fruit ya Bel TV oyo wapi alekaka aire nyonso epa Belleville. Mais lelo asali chaîne, tomoni yango, bobenga bato nyonso baya, Thérésia abengi bamichu banini, mais voice no ebimi. Nga na contrat kuna te, et puis nazala mpe na souci oza na contrat kuna te. Bellevue TV, nga na contrat kuna te, et puis nazala mpe na souci oza na contrat kuna te. Ngai naza produit ya Bellevue TV te. Akosi, akosi te, mais Décor aza acteur ya nga. Nayebi Décor, azalaki pas de loin, akoma pa président Elombe. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes, ça dépend heure botala émission oyo na Congo Liziba Télévision, une émission d'actualité. Vous avez ebele ya kolanda biso, toyeba yango à travers bacommentaire, baappel na bino ezalaka vraiment ebele. C'est moi, votre humble serviteur, Digo le Mignon, nazala sengo ya kozala liboso na bino mpona koinforme bino. Merci. Derrière la caméra, amoni Jérémie aza toujours wana, frère Moulin, pourquoi pas Lekechu Panda, mobali ya pembe, bambote ebele sikoyo oza. Napesi merci na bamama parce que bozalaka ebele ya kotala biso na Congo Liziba. Namoni grand pote mère Jackie de Colonne depuis Allemagne wana, bambote ebele sikoyo oza. Pourquoi pas Joy Soleil, otalaka vraiment émission oyo TV moko ebele depuis Canada wana, vraiment olingaka émission Mozindo TV moko bato ebele. Pourquoi pas c'est un grand merci. Et puis bientôt là à Kinshasa, Coca Fils, grand pote na kati Allemagne, Coca Fils, bambote ebele sikoyo oza. Pourquoi pas Amédée Massoudi Rams depuis Issa, moto moko bien. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, c'est un vrai plaisir ya koyamba encore une fois ya Mayo, légende ya théâtre, légende vivant oyo wapi toujours comme on ezalaka toujours na sommet, makambo nyonso comme ezalaka toujours asilaka te, toyebaka te secret ezalaka nini. Tokosolani makambo ebele, on va parler aussi de l'actualité. Tomoni présence na ye epa bacouple epasila bisala, eboti polémique ebele. Ya Mayo juste ya mosala na ye, mais tomoni bacommentaire, nazwi baappel ebele ebele. Boyembela biso ya Mayo, totuni baquestion oyo botindeli ngai. Vraiment na kotuna ye, aza toujours wana mpona korépondre biso. Pourquoi pas tokotuni mpe makambo ebele oyo s'est passé na kati ya réseaux sociaux. Soki Jérémie aza même langage nanga, afongolelanga vraiment plateau na yamba ya Mayo, que je dis bonjour, bienvenue président. Bonjour Diego. Bonne santé, président? Pepele. Toujours en forme? En forme. Toujours jeune. Nazonga rage. Secret ezalaka nini, président? Te, secret ezalaka mingi boulot, ndako, boulot, palais. Secret nanga mwa trop yango wana. C'est kogarder toujours, kozala toujours jeune, boulot, palais. Boulot, palais. Mona kovanda na bamaster, tosololi, après natelelanga foot, peut-être menga nalela foot fort, nazongi nanga palais. Voilà, ya Mayo, c'est fait un moment nayambi osu te. Baquestion ezalaka tellement ebele, nayebi ke ya korépondre biso parce que eza ebele oyo batindeli biso na onga mpe na bongisi. Nayebi ke okomeka korépondre biso. Bafani mosusu na baquestion na makasi. Ah ok. Babi oblige. Ah bon, nayebi te. Voilà, toujours no début. Boni groupe, boni makambo nyonso, président? Ouais, groupe Ouverture des Stars des Mayonnaise eza bien, eza évolué na Kinshasa très bien. Baacteur mpe baza koévoluer bien. Tosali film na biso sika, komona yango Monde ya Sentiment. Très bien. Ils ont passé très bien, vraiment troisième des épisodes bientôt là, bakomona mpe sur YouTube na Ateng officiel, donc Alain Chitoka Mayonnaise officiel. Donc d'ici là, bon, moi déjà film na biso komi okota na YouTube, bafilm na biso to ekomi soki okota na YouTube. Bato mpe badérange ya Mayo, chaîne osalaka chaîne te, chaîne te. Bon, sikoyo bana mpe baa na Kine, batapoto bamona mpe bana, bamona bayawe, bamona bachef Bogolo, bamona bafanfa mpe pasika, bamona balumumba, bamona basefora, baomona bamona nani, bamiel, bamona bamapipo. Donc baomona bango bientôt là. Donc bafilm na biso tobana bajoseph quoi. Yama, ofongoli chaîne parce que moko bimoni ke otikalaki nsima mpe par rapport ya vitesse lelo ekomi okende na YouTube, to soit bana na yo nde batie pression, balingi batekama mpe libanda? Te, bana vraiment te. Bana baumeli, batravaille trop, batravaille na Kinshasa. Ma bavandisi kombo sikoyo mpe bakomi na ngonga na bango mpe na Poto mpe bamona bango, badécouvrir. Bana mpe mosusu baza loka mpe bamosusu bayaka mpe bakenda. Donc c'est un peu ça. Donc bana tour vraiment bazala déjà rassuré ke bandolaka bango na mikili, balandi bango na Kinshasa mpe balandi bango na Poto. Donc bientôt là. Voilà, yama, c'est pas facile, surtout tout un ancien groupe na kati ya Kinshasa oyo bato batala yango vraiment, baprogramme na bango na TV ya Kinshasa, aza parmi bagroupe wana. Ce que ezalaka nini? Est ce que otalaka ke nakoma écriture oyo ndenge makambo ezokende na Kinshasa, soit baréalité na Kinshasa, to eza kaka inspiration nde eyelaka yo? Nga natalaka mingi baréalité elekaka na Kinshasa, na monde. Très bien. Donc baréalité ezoleka na Kinshasa, donc nga atiaka titre film selon na nde nazomonela mokili ezokende. Tozalaka na génération Mbape, tozalaka na baujana, mais nga nazalaka na idéologie na ye ta baujana esila mamo, bato bango bambape. Donc tout le monde akoma kobenga Mbape. Donc toye na idéologie mosusu ya sika, tosala bafilm boa, toyebi Kinshasa makambo, bafamille Neymar, bamallorca, tension ça va. Donc tension ça va, acréé nango film. Lelo mpe tomona mama monde na sentiment, mama ezoleka na monde. Mayebi so sentiment eleki mama monde. Donc tocréele bango pièce wana na Poto mpe bakotala yango bientôt là, bakomona bana basali. Donc eza bien. Voilà, yama, toyebi yo mingi côté ya baévénement, côté ya baspectacle. Namoni mikolo oyo dose to ndeni? Ouais, spectacle moto nga tosala na GD année passée, mais mbula ebetaka, donc bafan baregretaka vraiment ebele. Mais année oyo ekoleka te. Année oyo vraiment na Monde ya Sentiment nde ezokende, tozomona ngo nde ezoévolue. Bakomona ma spectacle ya monene na kati ya terrain GD. Donc babetaka bastade na ngai, na kobeta mpe stade oyo bamisia mpe babetaka, bamisia minene mpe babeta kuna na terrain GD. Oyebi na Lemba, nga mpe na kobeta yango da bientôt là. D'ici là na kobeta yango vraiment, bafan tout bakozala vraiment dessus te, bakosepela. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, botala biso vraiment partout dans le monde. Comprenez, tozana ya Mayo, makambo sur les vraiment ebele. Nayebi ke otala émission yo moko te, opartager parce que esala vraiment plaisir à tout. Ya Mayo, tomoni un moment oza su oleka su banzonzingi te, mais tomoni boye oleki nzonzingi epa ndeko na osila bisalu. D'abord, c'était comment? Ye moto obengaki ou soit babengaki yo? Parce que omoni ke ojoue mingi te na bandeko na yo ya mo mpe ochange na vent to ndenge nini? Ya Mayo, mekanga obetela biso na. Naloba yango à chaque fois na baémission na bino. Nga nabengama na telefone te, batianga na role. Soki ezalaki bongo, me nasala yango kala. Ya baza bandeko na yo, bacollègue na yo. Omoni, soki moto asala casting na ye, il faut asala casting ne comme il faut, asala casting ne mpona sentiment te. Très bien. Ocomprendre? Asali casting na ye, soki amoni ke mayonnaise aza na kati wana, atie mayonnaise. Mayonnaise azalaka na facette moko te na théâtre. Nazalaka kizengi te, nazalaka nga nazwa basango, nazwa bapatron, nazwa bamusicien, nazwa balogistique, nazwa tout na théâtre, nazwa rôle tout, nazwa PD, nazwa nyonso na théâtre. Mais je te dis, mpe nabeta yango ya kosakana te. Ezaka sena so moto amoni ki non, mayonnaise fa jouer tel rôle, apeli nga, nasali rôle na nga. Me nga nakoya te na dévancer, nabenga moninga na nga te, tianga na rôle, omona teke te, nakoka te, nakoka te. Mais des fois mpe alobi mituna na biso ndenge babengaka ya mayo te, tant que ya mayo mpe aza na expérience, ya mayo mpe akoya mpe na sengo. Omoni, bato mosusu ezali kaka na mosusu, omoni kilelo azocomprendre madeni ya kovandisa mabale te. Soba kilelo eza mpela mosusu sentiment na ye, apréféré mosusu mpe alingana ya mayo te, mosusu mpe a te, baona ya basala mpe mwa trop atya bongo. Mais eza nango normal. Mais lelo moni nsila abengi biso, tolamuki lokola na film, balava badicaprio. Mais nayebisi yo, eza mystique. Olamuki neti na film. Ah non, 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 Beka, félicitation Beka, non, félicitation DG. Mais tomoni extrait ebimi, mais bacommentaire ya mayo, ya mayo osila te, bacommentaire presque kaka ya yo. Omoni ke mokili yango ezaka Nzambe, so ozaka ya Nzambe, echange nango te. Donc ya mayo yaka na biloko na ye, place nyonso alekaka atikaka trace. Le savoir ne ment pas. Très bien. Le savoir ne ment pas. Omoni, soki oyebi boulot, oyebi boulot. Eza te kaka soki bapesi ngai eloko moko boye nasala te. Nga nasalaka ma rôle na nga comme il faut. Soki nga namoni place wana bazali ma série, faut nalia ma libaya comme il faut. C'est ça. Namonaki babengi nga na téléphone, mayonnaise, oza na casting, ojouer tel rôle, tel film. Ah bon, ok, nkolo nini, nkolo nini? Bon, nadi bon, nkolo naza na temps. Soki na temps te, nango bamaki naza na temps te, mais naza na temps. Nakei mpe namoni bandeko na nga nyonso, namoni bango kuna. Ah, esalenga plaisir. C'est comment? Parce que toyokaka makambo ebele, biso tozalaka wana te, ezalaka coulisse. Pe toyokaka ke Sila soki abengisi bato, ekomaka ye moko nzembo, agumbamela ye, abinela ye, ayebi te mayo oyoki mabiloko wana, parce que internet elobaka ebele. Tala, tala, nayebisa yo d'abord, ye mona osila so avandi mona bato babine, aolinga, mais oui, logique, aolinga te. Très bien. Aolinga te. Mpe namonaki yango te. Ntango kutu tovandi, tovandi, namoni DiCaprio, namoni Lava na o yaya, toza awa. Donc c'est lelo eza somo awa. Très bien. Eza somo. Ye moko otanga ye mpe boye, oyamba yama ye, toyamba na bilelo, nga na okombakage babi. Ah bon, kombakage. Ntango mpe bakoma expliquer nga film epa DG Vincent Chiluzi, akoma expliquer nga: bon, ozobala, oza mwana Sila boye boye. Ok, tobanda. Mwana Sila kizeni, extrait ezoleka na Jérémi azoyede. Nazoyebisa yo. Même place moko bosila avanda, ozotala kaka ye, ozofrappe kaka. Me suis te, me suis, nazoyebisa yo. Donc eza bien vraiment, film wana vraiment baconsommer ngo. Nasili obima lelo. Très bien. Ebima lelo à partir de 14h30, 15h déjà ekobima lelo. Masasi ya butu eza vrai film moko ondima te. Donc extrait bomoni eza moke po baréalité eleki na kati wana. Scénario ekuba, mise en scène ekuba, baacteur nyonso bajoue na kati, bajoue très bien, sans polémique. Vraiment, bolanda film wana, bozala déçus te. Nayasi ebeta banombre de vues osakana te. Nayebi bino frère, nakokosa te kaka na biso lelo. Ntango bokotala film, bocomprendre make histoire nde ezokende. Vraiment, c'est bon. Eza te kaka tobi kaka mpona film wana, bafilm mosusu mpe babetaka na bango bien. Mais oyo nga mona assistaki nango, nde baotourne, ndenge bacondition bazosala film na bango, eza somo vraiment. Yama yo, tovivaka na kati ya mboka na biso, tovivaka mpe libanda, nde bato batalaka biso. Toyebi ke lelo ekoma guerre na théâtre na biso. Soki ojoue na X na Y, déjà ekomi rancune. Yama yo oza moto oza mpe expérience ya théâtre na biso. Lelo nde ojoue pasila boye, bayambi yo mingimingi, baadoptaka mpe yango, mpe baadopte na bango oyo, mais ecrée baproblème. Toyoki yoki ke kota famille libota bakata yo, babi bakati yo libela, bazwa batikaka kobenga yo te, parce que omipesi kuna, babi yama yakomi ya bakuki. Nayebi te nini okorépondre, parce que nazwi baappel mingi mpe, parce que mpe nasola mpe na bakuku mingi na bafamille libota mpe ebele. Omoni, soki ndeko na yo akanisi yo quand même, aconsidéré yo, donc yo mpe faut ozongisela ye bafleur quand même. Très bien. Il y avait plusieurs genres. Navandaki mpe, navandi mpe yamba ya otourneka na Kinshasa. Oyebi succès ezango na Kinshasa, ma grave, mais internet na poto nano tourne ma pas tellement. Manqué bato fort. Na manqué bato fort, bamona mpe yamba yo na bango kala. Parce que aussi ya ye asali nga casting na ye, atie nga, tobeti mpe film yango mpe ekopesa makambo ndenge ekopesa. Nazala ingrat? Non, je peux pas être ingrat. Eza ma ingratitude te. Moto nyonso aza na capacité ya kobenga ya mayo, akobenga. Baoyo bazolobaki bakobenga te, c'est leur problème. Eza problème te. Eboka ya mayo, moto azwaki sengi ye moko, basengi baza ebele. Est ce que azwa mpe kaka rôle oyo nga nazwa? Nga nazwa kaka rôle moko te. Soki bamoniki bakobenga te, y a pas de problème. Tokozala mpe na barancune te, ni koswana, ni problème, mpo bamoniki ele mosusu na casting na bango ya mayo akozala te, y a pas de problème. Oyo bato mosusu bamoniki bakotia ya mayo, batie ya mayo, c'est tout. On évolue, c'est ça. Donc nga na ntango déranger te soki fan, bafani moko boye baécarte yo na chemin na bango. Là, c'est pas un problème. Fan aza fan. Nga nango fan bakomandaka ye te. Fan aza fan. Fan mosu akolinga mayonnaise, fan mosu akolinga mayonnaise te. Na fan amona yango normal. Fan mosu alingaka mayonnaise grave, fan mosu afingaka mayonnaise. Ah, mayonnaise wana alonga kuna ye manga sepa nango nango na rôle na ye te. Moto nde mosu aza na sentiment na koloba na kokanga ye te, c'est normal. Aza fan, kopesa ye kaka comprendre que non, eza temps. Oyo akocomprendre que eza temps, acenga. Oyo acomprendre que eza temps te, avandi na ye. S'il a comprendre que non, faut atia bandeko ne bamayonnaise, atia badicaprio, atia balava, esala bien, epesi mpe histoire ya bien, epesi mpe makambo nango. Très bien. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, tozala ya mayo. Alobi kaka vérité, abi c'est leur problème, c'est leur problème. Oyo bakobenga te, bakobenga te, yo ça juste mosala na ye. Mais na mosala na biso oyo bosala ya théâtre, lelo division ekoti. Tokoloba eza nini? Eza kilelo kaka to eza bato mibale to bato misato bazoboma leadership, omoni kala bazoboma mosala? Kala mpe tozali mpe na bato todoswana mpe te, mais eza kobimabima na batele comme ça te, ebimabima te. Mais soki kaka tosoni kaka problème moko moke, bamemi na internet na baflatteur mingimingi. Ezalaka baflatteur bazalaka pembeni na baleader. Oui, baflatteur. Bon. So bakusa yo oza danger, omoni te, yo oza danger. Ye pa ntango atie mapeka bien, nga na mikolo nakomi Bato batia mapeka mpe baza. Oui, ebele. Nga na naza biso mamba solo azosakana. Mais ya mayo oyo eza mozindo, tolobaka tout oyo ce que les gens disent tout bas, même si eleka nango. Mais toyoka venge nazwi yo lelo, ça fait un moment olinga so émission te. Ya mayo, komona ebima na internet awa ke ya mayo abimisa basecret moko eleka na Kindele. Na nini? Na Kindele. Kindele, Kindele eza na Lemba. Kindele eza Ekendaka tournage, makambo elekanaka kuna. Na Kindele? Esaka makambo na Kindele. Kindele mambo eleka te. Plutôt Kimpese, Kimpese, mesdames et messieurs, excusez, Kimpese. Kimpese esali nini? Abimisa basecret moko elekaka na Kimpese. Secret bima na Kimpese te. Kimpese, naloba yango à chaque fois, tokendaki kosala spectacle na ntango bakomi bato tokendaka. Bien sûr. Tokenda Modero, Theresia, Mayonnaise na Belleville, biso 4. Tokosala spectacle na biso normal, tosisi, tozongi ndako, tozwi mpe bacachet na biso, esili. Sikoyo eloko nini kuna? Yo mona mameleka kuna. Bon, eza bato oyo elobama na internet, eza mama obomba te. Bazobimisa makambo ya Belleville kaka kuna. Asalaka nini? Soki nini, yo moto obimisa. Asalaka nini? Bola kuta kotela yango kutu prison, ayebi yo moto oyebisaka ye. Ya Bola aza na problème, petit wana aza petite sœur. Abika yango, yango mpe créela baproblème na Belleville. Yango Belleville akipaka susu te, atielaka kuna motu na ye susu te parce que Asalaka nini te? Akipaka susu te. Aza mwasi, bolinga te naloba makambo mosusu, c'est pas bien. Aza mwasi, akipe, akipe nga, anokipe nga d'abord na nini? Asalaka mosala ya bana na ndako, nasala makambo nepa na ye, aokipe nga d'abord na nini? Totanga bakumba bato te, Diego. Te, mais eza juste natuni yango te, bato batindi nga natuna. Aza na mboka na biso Congo, asalaka mosala ne mpe aza na société na ye oyo osalaka mpe mosala bien. Makambo eleka na mosala, makambo eleka na mosala te. Tokende osalaka mosala, esili. Oyo yango nalobaki, engage kaka ye. Soki yango mpa nani, nga mpe nayebi te. Bakoma bato ebele ezali kuna. Yango naza mystique, petit na nga. Nakowangana te, nakobanga te, nga nabanga te. Yoyebi nga nazalaka direct, direct, nabombaka te. Nasolola ya Gola makambo wana te. Ye moko ayebi makambo namba basolola na bango, moi je sais pas. Nasolola makambo wana te. Nalobaka na motu vérité, nakoya kobeta na contre molema te. Yasoza mpe ntango obenga Belgique ya makambo wana ezalaka ya solo te. Nga nayebisa yango leloko te, po peut-être oswani mpe relation na ndeko nango azalaka. Nabenga so nabengaki ngombe, nayebi likambo, nabenga te. Ah bon? Mais oui, tu n'appelles pas. Nabenga po ali soki ebola se makambo na internet, basala makambo ne engage kaka ye moko, etalinga te. Nga mona aza conseil na se likambo te. So nabengi, so nabengi ngambo, nabaki na loba, na obanga te. Na loba ngambo, nabaki yango boye, na obanga te. Si c'est pas mona, ezanga te. Nga nabanga bongo, nga nabanga te, yamba ya banga. Lelo nde relation ekoma froide na Bellevue? Ezaka na biso baproche na ye bakomona batala kuta asala boye. Mais ngai, mais nazoyebisa yo, nga natongela ye majabu. Soki bokotala Majabu na chaîne na ye, nga natunele Majabu, tala moto basala commentaire lokola nga wana, soki toleki même pas deux, bato nyonso baleka na Majabu wana, tala commentaire, tala bavie oyo ebeta, ocomprendre ke ya mayo ebetaka. Nga asalaka bablague te, nga ablagaka te, na créé eloko mosusu na Majabu, y avait pas de problème. Sikoyo yo soko mosusu boyoki mama bongo, nano abenga liboso moto aza lese, moto aza lese, moto akobenga moto, ah, nga naoki ezalaki boyeboye, obenga nga, c'est normal, c'est tout. Mais ye nde folo obenga po komona ye nde bima, parce que bino ozala so 4, komona yo nde bima. Diego, tozobeta basolo mikolo, eza kaka moko, masolo eza mikolo oyo, masasi ya butu nde makambo. Ya mayo. Mikolo eza nde masasi ya butu nde makambo. Po tokomozonga mama bale passé. Eza juste pour éclaircir opinion. Mikolo eza film oyo nasalaki, masasi ya butu, bafilm mosusu ekoya. Non, sila aza moto ya surprise, nakosa yo te. Mais leso abengi ya mayo ya bacook, eza no fier nango. Nga nalingaka nde sila babaku mpe nalingaka bango mpo nini, baza premier moko impossible. Nga naza artiste complet. Olingaka sila? Elle joue bien, très bien. Azotombola Congo RDC na cinéma, nalingaka trop. Ndenge mpe kaka ye moto nalingaka bacardozo, bamimika bongo fi de ouf, nalingaka badinana, nalingaka baisi peshanga, nasepelaka na bama Theresia, nasepelaka na batop, nasepelaka na baartiste baza ebele, bamichou, baomari kabongo, mon ami, c'est mon ami quoi. Nasepelaka na bapako rabani, balamba leader, bajouaka bien, bapasteur patron bajouaka, bajouaka bien, nasepelaka bango, nasepela mpe na Bellevie, azwaka bien. Ya mayo. Nakomona te soki mama oseki, oseka bwani, azwaka bien. Très bien. Te, omoni soki moto ayebi aswaka bien. Oyebi aza poutine écriture. Olobi? Oyebi aza poutine écriture. Nde nayokaka akoma bien, mpe namona mpe bafilm ne bakoma bien. Ya mayo, yo joua mpe kuna, ojoua mpe. Te, nga na joua na écriture neti. Oh. Nga na joua mpe Bellevue. Eza ete Majabu comédie. Majabu comédie eza oyo toye na salle, tosali comédie, c'est tout. Nga na joua na cinéma te, mais ye azwa nde mpa na nga tuna esco, ye azwa mpa na nga, ezali ndeni. Oh, ajoue pa na yo? Mais oui, ye azwa na bafilm na nga na esepelisa, amona ndenge écriture na nga ezala, batala ngo na esepelisa, baomona te. Nga nazalaka mpo na motu tu, nga nazalaka mpona nga na joisa bato mosusu banova na komi na nga te, bajoua mpa na nga, totia bato mosusu coup de pouce ebele, banova na nga te, namoni nga nga najouaka ya kojoue ebele. Diego, bolamu epolaka te, bolamu epolaka jamais. Bato ebele bazalaka ingrat vers yo, c'est-à-dire quoi? Nga même oza ingrat, omoni Nzambe ye moko ayebi ndenge asalaka makambo na ye. Donc nga so nasaleli mutu, eza te nécessairement faut kaka ye pasa elanga, eza lokola kosala eloko te ki enfin na so osalela mutu akanga nde na eloko moko, tika ngo etambola bongo. Si il va t'appeler, il t'appelle, si t'appelle pas, la vie continue, hein. Obana olelela pa bato comment? Nga nalelaka lelaka wana te, nga naza respect na nakobenga na moto apetianga na tournage te, impossible na vie. Très bien. Je le ferai jamais. Tant que ndeko nanga Bekama amoni ke ya mayo fa beta role, oyo moto akobeta yango bien, amoni tolakisi yango na scène, za oyo bomoni baextrait, bokomona film ekota, bandeko nanga bakokota film, ntango botala film na première ntina suka, bocomprendre ke bar eza likolo, bokocomprendre bake bar eza likolo. Ya mayo, oza moto oloba vérité. Ya mayo, lelo ntango oloba sila, ça veut dire tozobanga mosila aza mpe icône ya théâtre na biso mpe. Bien sûr, abandi kala, abandi groupe Salongo kala, nga na esila kala na groupe Salongo, bato ebele na bandi osala théâtre te, biso na tosala ya théâtre, nayebi Bekambe ya kala mpe tosala mpe totourne mpe na bafilm ebele ya banzonzi, totourne ebele esika mo mpe. Mais komona lelo, oyebi Demer, attaché de presse ya Bellevue, Demer? Nga nayeba bata bongo te. Comment ça? Nayebi Lekechu, nayebi nayebi nani wana, nayebi Moura, nayebi exemple Barezi. Barezi, nayebi nani lisusu basala baémission kitoko, nayebi yo Diego, nayebi nani lisusu, baebele, baebele namona baye basala mosala bien. Demer asala mosala bien te? Nayebi te, nga nayebi te, nga namona wana ye te. Nga namona ye. Mais kocritiquer sila ntongo poko, ye boza icône ya théâtre na biso, komona comédien collègue moko akangamaka na journaliste moko, afingaka mpe icône na biso ya théâtre ntongo, pourquoi? La forme ya santé na ye, soki atambola mutuka boye, mutuka eza ya ye te, soki alakisi ndako boye, ndako eza ya ye te, okoloba neti? Allez-y comprendre que eza yorke. Obi? Allez-y comprendre que eza yorke. Ah bon? Nga nde naye boye, navandi kaka boye, naye boye na émission nini, naza boye, nakomofinga Bellevie. Oh, soki ya na sens te. Ah, soki tosala mosala yebi na ofinge te, impossible. Aza na mwasi mpe na ofinga na pourquoi? Nga na bandi bonaka na tv na kofinga baa basi, seke na faible. Donc soki omoni ke moto ya journaliste moko azofingaka moto tellement makambo kaka nini, seke eza na nsima nde moto aotinda. C'est clair, eza makambo bomba te, c'est clair. Voilà, eza makambo bomba te, c'est clair, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Makambo même Mimi Kabongo, respect. Awa abiki akola na pasi. Bona nayokaka boye, nakomona te, nayokaka bafinga ye boye, mais komona boye. Après émission, peut-être epa koyela yo, parce que ye akipaka te, afinga moto nyonso, mais toyebi te ya mayo. Diego. Ya mayo, mais mona mingi bakritikako te, même si olobi vérité na yo, balekisaka longo bayoki te. Diego, à part maboke, obomi maboke tosala, à part maboke. Très bien. Faut faire beaucoup d'attention. Très bien. Babiso bafingaka bango te. Allez-y comprendre. Diego, à part maboke, babiso bafingaka bango. Voilà, mesdames et messieurs. Afinga oyo nayebi, namonaka kele mosu aluka kotisa ba vie na ye. Nabengaki yo mpe ya mayo. Ya mayo, tala kaka, eza nango normal. Mais soki eyeba na ndenge ma ya veri boye ya systématique, ayebi nga te, maobeta baveri boye, eza mwa mpasi. Eza moto mpe ozala vérité nomona théâtre. Ata nango, moi je m'en fous. Artiste na makambo, artiste makambo ebongama, bavérité eza ebele. Même obimisi, moi je m'en fous. Ata obimisi. Bapesa ba AR na yo. Pesa na yo, moi je m'en fous. Ebokanga moto ya liboso. Très bien. Mais place nango bakenda, nga azalaka te. Moi sikoyo différence nango, place bango bakenda, nga azalaka te, nga ma nakenda na place mosusu. Voilà, ya mayo, nayebi te, bato beyebi babiki okokobimisa lisusu bana te, obimisi bana ebele, okende basala succès nde mpe mwa loboko yango oyo bénédiction esi to ndeyebi ya. Te, eza kaka hp epusani, age epusani. Mais bokomona mpe basika ezobima. Tala michel ya sika, bokomona bachaine, bokomona bafanfa, bokomona bamiel, bokomona bayawe sujura, bokomona bana baobima mikolo, basefora bazobima, bana bazali, bokomona bango mpe mikolo. Kaka basi te, bokomona balumumba, bamapipo, bachef gogolo, bokomona bango baobima. Za film ozobima, bokomona bana baobima. Nga azalaka bon, malembe malembe. Oyo babimaki mpe déjà, bonne chance, baosa mpe mosala bien. Baza ebele, atia bango bacoup de pouce. Baza ebele, atia bango bacoup de pouce ebele. Oui, natia bango bacoup de pouce, baza ebele. So nango otanga bakomba kokanga, tellement nombreux, ebele. Natia bango bacoup de pouce ebele. Natia badozo bacoup de pouce, natia bamimi kabongo bacoup de pouce, natia babili bacoup de pouce, natia baladonna bacoup de pouce, natia baprincesse bacoup de pouce, natia babarcelone bacoup de pouce, natia baminata bacoup de pouce, natia bamimi kabeya bacoup de pouce. Ah bon? Natia baliyanza bacoup de pouce, natia bamobikisi babili coup de pouce, natia bababikade bacoup de pouce, natia bamuscador bacoup de pouce, natia bamaswaku bacoup de pouce, tia baaida bacoup de pouce. Blague te, mpe nayebi nde bayaka. Ce sont nos frères. Bato nyonso otangi. Bien, Nzambe azopambola bango, bonne chance à eux. Nga nakangaka motema te, maboko polele. Pourquoi tomona bango absent mingi na bafilme na yo, baévénement na yo, boza bato potya bacoup de pouce? Est ce que peut-être ascenseur wana mpe fallait bazongisa ti? Mimi azwaka na filme na ngai ya. Très bien. Cardozo azwaka na filme na ngai ki Barcelone. Aminata Kuta azwa Génération Mbape, bapupunyu oyo epesa mpe makambo na Kinshasa, eza Génération Mbape. Aminata bazwa na filme nanga, baprincesse, baladona, babili, baza ebele, bazwa na filme nanga, bamaswaku bazwa na bafilme nanga, baliyanza bazwa na bafilme nanga, bacharlie vide nungu, masa nanga Charlie Fidelo bazwa ya Modero, bazwa na bafilme nanga, bamimi Kabeya bazwa na bafilme nanga. Voilà, mesdames et messieurs, comprenez qu'il y a tout ça, les gens au wapi, il faut respecter toujours na théâtre mboka na biso et puis la vie réelle parce que Nga nazala baranquine te. Soki moto abengi nga te, même baosa bachaîne na babengi nga te, rancune eza te. Tokutana, tosoli normal, tobandi, tomeli, c'est la famille. Même sokasi na komisangi ya mai azala te, kozwa bango babaide mabe te, kokendela bango mpe kanda te. C'est que moi vivre en dehors théâtre soki ovivre makambo na opose ezalaki ke ovivaka na théâtre mais ngo obenga benga mpe même à part théâtre makambo nanga. Yango moi makambo il faut faire beaucoup d'attention. Voilà, c'est ça, c'est bien, mesdames et messieurs fidèles internautes. Mais yama yo lelo, faut qu'on se le dise, soki makambo mpe bina internet suffit que to professeur oza koyi comédien bon na biso moi liloba mpe esala moi bien bien soyebi décor aza vraiment fruit ya Bel Art TV oyo wapi alekaka aire nyonso epa Bellevue. Mais lelo asali chaîne, tomoni yango bobenga bato nyonso baya, Thérésia abengi bamichu banini, mais voice no ebimi koloba ke apparemment on dirait azocritiquer Bel Art TV mpe euti bake ye arêvaka te kozala produit ya Bel Art TV, même si bapropose asigne azala lokwa produit, aolinga yango te. Akosi, akosi te. Mais décor aza acteur ya nga nayebi. Décor azalaki pas de loin, akoma pa président Elombe, bazalaki bango nyonso kuna pa président Elombe. Oyo ndeko na bango asali mwa chaîne na ye, aobenga bango bajoue mpo bato mosusu basina bacontrat na bango, baza na production kuna. Mais ya boye osine contrat soko vérité na mabe na monoko na bino. Nabengi ingrat babi lelo po chaîne ntango ozalaki na chaîne te, ozalaki wana bona te. Biso tobanda tobanda. Mais il faut pas encourager ça. Biloko wana mpe yo peut-être bakosala yango mpe ofula bana. Zela, nayebisa yo. Nga ata mwana nga asali chaîne, onga motema pasi te. Très bien. Eza honneur na yo, c'est pas ça? C'est ça. So ndeko alobi mabe nini? Mpo alobi ke non, asalisi aza mpo alobi kaka vérité ke nazalaki na contrat na ye te. Eza contrat ke aza na contrat na ye te, le péché so aza na contrat yango bake nazali na contrat na ye. Il est dire ça à la télé, balobi ke naza na contrat na ye te nde mabe. Est ce que bayinani? Est ce que baosola te bombale ou bien kaka bacommunicateur na bango nde baloba te? Te, bacommunicateur mpe abela batomboki mpe. Allez-y comprendre. Mais bato aotya mpe na bagabi ezobeta kaka, décor ezobeta fort, naosepela nango fort. Si bato azotya wana eza bien, emateli bafi mabe. Mabe te, mabe te, nde ekomi mabe. Asali chaîne lelo, akomi monétise, yango eza kosepela. Nakomi mutu, félicitation, c'est bon. Très bien. Mais soki okomi monétise, bongo econtinue mwa un franc na ye butu akomolia. C'est ça, oleki azara. Azalaka na nsima mba non. Nde ibuta longwa famille libota mpe sepela. Nga na mama osepela te. Osepela te, omona yango mpe bien. Mutu nde fo azala nde libre, omoti akoma libre, matama eya mosante, bakomonela ya champi mabe. Très bien. Mais napesa mpe baconseil ebele, ayokanga mpe moni baconseil nanga mpe te, yango mpe esali mpe mwa bien. Nga apesaka conseil, omoni baséparation mosusu, Diego, tomona yango mabe te. Séparation mosusu efungolaka motu, comprendre? Séparation mosusu mpe mona ezali kaka pa moto wana, mais so olongwe mpe aka mosusu mpe komotaséparation ya ingratitude mpe ezalaka mabe. Te, ya ingratitude mabe. Moto atandaki yo loboko. Neti décor asali neti mabe, asali mabe nini? Biso tomona omona na bela décor anozanga te, bapesi mpe barole grave. Eza makambo eza mabe te, ebongo kaka décor ebo esili, babiso mpe baoya. Biso tomoni mpe papa Alain. Tala Alain lelo, nde Alain nakumuni papa Jérémi. Voyage mpe awuti Dubai. Est ce que eza mabe? Awuti mpe Turquie. Est ce que eza mabe? Eza mabe. Bon, ali lobisa tata pas président Elombe, est ce que avoyage akende ta lufu? Omoni kele mosusu ntango akomi papa Jérémi, akomi voyage. Mais azali mpe parmi babureau mpe ya Bellevue. Mais c'est ça. Voyage mpe te. Nga naloba makambo déjà kala, naloba makambo kala: il y aura des percutations, des percutations. Jérémy. Hein? Eh, il y aura des ferquinions, des berquiterques. Oloba wa faire plaisir. Nazoyebisa yo. Baloba na nganga. Ah, ya mayo. Aline Kizaza, mon ami que j'aime beaucoup. Dans sa page, Jérémy Mabe. Moi, tu peux makambo. Mais bazalaki na événement, Bela Active azalaki na événement, azalaki na showbiz, aprofite baba nde nini, andimi ne kokende na voyage na Jérémy, matiki événement oyo bandozela ye mpe apreste. Nga nayoka basala événement mo bapesa eta trophée te, ya na sala avanda aza trophée te, nakele maka fort. Mais pourtant abundi mpe na chaîne wana te. Omoni soki moto abundi, moni neti tozalaka, tozwa na baacteur na baactrice boye, eza biso moni tozwa bango mpe force na bango mpe esalaki kopema. Bakipesa balinda batrophée, baye bapesa ye te. Nakele alema fort. Na omona ndeni négligence. Nataka mandefu na pembe boye, mokolo kwa yebe mandefu apembe male nasala pe lokwa mion lokwa kirtage, mais kiza azala masala ngai na fort lokwa mion. Voilà, mesdames Et et même messieurs. omoni même mosala na ye ofuta kaka même azwi te, toyebi biso En tout cas, il y a un voyage toyebi aza na batalent, aza na Très bien. baebele ebele. Mais ce qui fait mal, eza ke tomoni bacommunicateur ya bela baleki na TV kodiminuer, même kolobaki yo Alain oza ingrat, okondola yo mwasi. C'est babiloko ya bongo ya mayo, ça fait mal, hein? Ça fait mal. Omoni, soki liboko moko epesi boye, oyo eyeba te comprendre, se bopesa yango mpo bato bacomprendre ke opesi. Très bien. Non, c'est pas bien. Soki atravaillaki na bino, tala bamacle, tomoni no, il y a un problème, eza ma problème ke atourne suspect, c'est qu'il y a un problème. So bakomokita, bakofinga de abo, c'est que eloko epesami, mot d'ordre epesami. Bumba attaqué. Eza epesamaka. Oh, eposo bango moto nde bazalaki mana, nde nayebi nde bazalaki nde bazala nde Alain Gino, bato na wana bakomofinga te, c'est qu'il y a un problème. Très bien. Soki omoni ke ndeko bakomofinga ye, c'est qu'il y a un problème. Mais ndeko abone koloba, ocomprendre, abone koloba wana, mapesaka koloba na télé te. Très bien. Abongi na ye, aza évolue na bagag na ye na chaîne na ye, epesi makambo. Très bien. Amoni ke ah, nasala mpe na chaîne nanga mpe kombo, nasala na mpe chaîne nanga, natala ndenge epesaka, na profite mpe na ndenge esala, eyebete mpe bato ebele, namonaki atie bato ebele ebele wana, esala bien, bato batia wana baojouer kitoko, baojouer mabe te. Très bien. Abenga nyonso alingi. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, merci vraiment. Toki na suka émission, vraiment, c'était vraiment un réel plaisir. Ya koyamba, ya mayo, wapi vraiment, ça a vraiment plaisir à trop, vraiment, ça l'a bien. Mais ya mayo, bato retenir nini lelo que lelo à part Kinshasa, beaucoup taper libanda, na makambo à travers chaîne na pour fongoler ça. Omoni, nga d'abord, bien d'abord pour tout ça déjà, Congo Mayonnaise azali ya Congo, art esilaka te, art kovanda même une année, 2 ans. Très bien. So ozongeli, eza nango facile. Eboso mwasi kaka na zemi, aojoue susu te, esala ndenge aovanda pele biso une année, ntango ozongela yango na babasere na biso, eza nango problème te. Retard ezalaka te na makambo banoko na bamomi, retard eza nango te, temps normal. Omoni teke nayeka bosili, abengaka na film moko ka ya pamba, masasi ya butu. Omoni yo mo baréaction ya bato ya mayo ya mayo ya ka extra pamba, botali boso film ebanda lelo eza ndeni. Donc soki oza na talent na yo, ozalaka na talent na yo. Ya mayo, moto nesi akembi na théâtre, mais kombo ezalaka te. Esi ya mayo neti okoloba nini nini na théâtre mpona kosala neti kombo eza nini? Kotournaka trop ou soit kozaka bachaîne minene? Eza d'abord travail. Très bien. Eza na batalent mosusu, eza baa na bayebi kojouer, mais non, babimi te. Kobimaka, c'est ça nde le problème. Ozo comprendre, moto mosusu mpe akoya boye à travers mingi te, batie kaka na chaîne moko boye, epesi ye makambo. Très bien. Moto mosusu compétence ndenge abomoni, a mwasi kitoko, amobali kitoko, bango ayebani. Bamosusu baa bachance, eza mpe chance ya motu, eza chance ya motu. Très bien. Moto mosusu bamona bafamille yango, balingi na bango abima te, bakangi ye yebo, balobi yo vraiment reprenez te, adama apesa makambo, yaka awa, baobendoka na singa. Très bien. Papa, kosala kombo eza blague te. Bamosusu basalaka bakombo yanga ndenge ndenge bakuta bandaka banganga mpo basala bakombo. Batataka mpe ya mayo palingi molili trop. Nazoyebi so, surtout ngama. Babia mayo so oleki, otikaka batrace. Surtout nga, bamona nga lokwa nganga na biso, fo banganga, fo banganga. Biloko obetaka wana, baspectacle wana, baplein wana ya mayo. Oyebi problème ezalaka nini? Nayebi nde boulot, nazwa formation ya bien, nakende yango so na apprendre na ina nini na kosala spectacle nini, bato fo baya. Omoni, ntina totondisa baspectacle na Kini po tolekaka na Kini. C'est Kini mpe ya base. Papa. Baoreve mipoto. Kini. Papa, na nde mabe te, tia nzonzinge ya moko akesa spectacle, naza biso okomona ndenge mamaki 20 personnes. Très bien. Oza comprendre? Omoni mpe kombo mpe. Il faut confirmer d'abord na Kini, apokoti mikili wana biso, eza vrai. Surtout bajeune baya lelo, concert yango oyo. Na poto bayebi kikedi mingi. Yo soki otya moto ozali maomona kikedi na spectacle, okimi. Okapema, ozo comprendre? Sikoyo babiso bafilm oyo tosala na Kini esalaka succès na Kini. Donc so nase spectacle mo 5 dollar, fo bato baya batala Mayonnaise na bana baosala nini na bainvité na bengi. Papa, baplan nasalaka eza fo ya travail, eza te ko makambo mosusu bokanisa nde na mitu na bino oyo abela liboma pour rien. Donc ande Mayonnaise eza 100, eza makila na ye, ozo comprendre? Nga na créé makambo, nasali spectacle, nasali catch na kati ya théâtre, na spectacle nasali catch na alliance. Bato bapanzani, babukani, bapanzi. Ozala na Dudu? Ngai Dudu Supu Modero, tala ta moto. Sala ozo comprendre? Bapage ezalaka. Topanza makambo. Namoni yo mpe, namoni Jérémi, babeti makambo. Lokolo. Naye na suba, c'est bien. Très bien. Okota na inspiration, bokoyemba quartier na kati ya art, mais faut ozala motu, faut ozala na imagination na réflexe. Ozo comprendre? Eza makambo esalamaka bongo. Donc so Mayonnaise asali plein, eza mpo batalaka na film ya Mayonnaise na Kine, esalaka succès. Très bien. Mpo la plupart babiso baka na Kine bayeba nzonzingere te. Oyebi oleka, bayebi ye te. Ayebi ete. Ozo comprendre makambo wana? Vandisa na masolo na Kine. Très bien. Evandi après na mikili, c'est bon. Voilà, ça c'est bien. Mesdames et messieurs, fidèles internautes, c'est par là, tout le vraiment émission. Mais on ne peut pas terminer cette émission, toute une question par rapport il y a aux artistes et musiciens. Le 24 mai 2025, Héritier Watanabe, Dôme de Paris, il y a Mayo. Bato ebele bato na baquestion ese ya Mayo aza parmi badélégation Héritier obema, parce que tomona mpe na baclip Héritier mingimingi, surtout na oponanga tomonaki mpe Mayo oza mpe na relation bino Héritier. Oza Nzamba malamu, atalaka mabe ya moto te. Soki mpona masumu nobenga nzela selon ton cœur te. Oza Nzamba malamu, Nzambe na kolongona nanu te. Soki opesi moto vision, opiaka provision. Même si mes péchés comme ça me cramoisis, ils deviendront blanches comme neige, comme un sur ta grâce. Nzamba maboto, Nzamba malamu boye, namona nanu te. Le 24 mai oyo, donc de Paris, nayebisi yo, Héritier Watanabe, bafan tout ya poto. Très bien. Belgique, France, Allemagne, Autriche, Londres, partout, Suisse, bosomba babillet na bino le 24 mai oyo. Très bien. Parce qu'il y aura des surprises na Dôme de Paris. Tala, Héritier osala makambo, bato baokambo mpe osala basurprise mosusu, bato baokambo. Ah, Fifi Stone, Fifi Stone, Stone, Fifi Siwa Stone. Bato baretenir nini vraiment? Bato baretenir ke non, événement eza le 24 mai oyo, etikali nango 26 jours, etikali nango 25 jours. Basomba babillet na poto. Très bien. Baomona makambo. Très bien. Voilà, merci. Basombaka babillet na Basurprise ezali. Baomona makambo. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, procurer un billet parce que bon, raté événement là, aux les 24 mai, mai au Dôme de Paris, Dôme de Paris, Héritier Watanabe, la Pulga Moto Tembe, azala wana la team Wata. Babakuku nyonso nasengi bino merci. Obi? Babakuku nyonso nasengi bino ba merci. Nano namona bato ebele wana banzoyi be bato. Tika boye. Ah, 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 vraiment félicitations. Mams aza na bafan balingaka ye kobukana te. Eh, non, merci. Babakuka, bafan to ya bonne musique, bafan tout bolingaka théâtre na biso congolaise, le 24 mai bosomba babillet. Voilà, ya moto na suka na évité deux trois personnes batali et puis mot de la fin. C'était un réel plaisir ya Mayo. Papa Benjamin Zola ya Maman Santa Luta, mbote na Paris. Maman Santa na Matadi, vraiment merci beaucoup na ozosala mpo na ngai. Napesi Adele Mbonzi la patron na mbote. Napesi Maman Clémence Mbonzi mbote. Nabosani te fils Jeko le nécessaire, donc ye vraiment ya kati ya ntima Jeko le nécessaire. Nabosani le président Dani Botaï, vraiment ADB, vraiment Dani Botaï ADB. Nabosani te Hassan Konde le manager, vraiment Hassan Konde le manager, félicitations. Dimanche oyo bacomédien nyonso toa na match, tokobeta les amis de Hassan Konde contre bacomédien na terrain jeudi à partir ya 13 heures. Donc bacomédien nyonso ya Kinshasa tozali contre les amis de Hassan Konde, tokobeta dimanche na terrain zeni. Vraiment merci beaucoup Hassan Konde. Nabosani te papa na biso Louis Bapo na Belgique, na maman Tete Mbombo, vraiment na bana nyonso na biso bambote, parce que ozali Manix kaka munga balobi sombaka na ya billet na yo mpo basurprise ezali. Manix kaka mosomba deja babillet na yo. Vraiment nalingaka bino tout makasi. Nabosi ete Kibomba Wata mobimba ezalaka ya ya ngoma, mpaka lingomba kila bax, bato tout nalingaka bino fort. Vraiment nalingaka bino mingi. Bozalaka temps, balobi le 24 mai oyo bozala desi te. Bana tu bolingaka Mayo, bosabone na ATM officiel. ATM officiel bolakisa Alain Chituka. Mayonnaise. Donc tosala basurprise moko, toza nango, me tobokoloba yango, bomonaka ntango makambo ebanda. So nalobi boye, bakoyiba idée na nga, po baidée bango mosusu basala, bayiba idée na nga. Moto asala yango. Moto asala yango mpe boye esali, batianga kilo. Nakoloba idée na nga te na boyi. Bokomona nga na ATM officiel, bomona bafilm elekaka na Kinshasa, omoni mpe bango tosala bino surprise na esalama te na théâtre, bomona yango vraiment. Voilà, abonnez-vous na ATM Télévision. ATM officiel Télévision. ATM officiel Télévision, bozwa ya mayo wana na kati. Bato balingi oza numéro na nga mpo babako babi ya mayo numéro na eza nini? Batosanga numéro trop. Pese pakolami, ataka te. Vraiment, numéro na nga eza très simple: plus 243 89 51 53 594, plus 243 89 51 53 594. Babobengi ya mayo, bozwa mayo. Merci beaucoup na sila. Bakoki moko asololaka bien, Mama Jackie de Colonne. Maman Jackie de Colonne, so obenga Madieko, olobi so obenga Malanabi, Mama Jackie, Maman Jackie, j'ai écouté Diego, balobaki ezaki na raison. El Maestro Lushima, El Maestro Lushima, balobi lox ezalaka pa na yo Paris, soma déjà biono El Lushima mpo okoyeba El Maestro. Vraiment, merci beaucoup. Bobenga biso, eza bien. Merci lisusu makasi na Sila Bisa Lobeka, ndenge abengaki nga na Mams. Vraiment, merci beaucoup ndenge abengaki nga, abengaki Lava, abengi DiCaprio, elekaki bien. Merci na Vincent Chilouse, vraiment, ndenge acoordonnaki ma film wana kitoko. Babakouk, toza kitoko. Voilà. Des anges adorables, ndeka bolobaka. Merci beaucoup. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, pour cette émission. C'est un grand merci à Jérémy derrière la caméra. Pourquoi pas le Ketchup Panda, Mobile ya Pembe. Merci na bino sur l'émission Mozindo, tout tout haut, c'est que les gens disent tout bas à travers nos invités. Tout le monde qui vraiment les gens vivants, Yamayo, mayonnaise, toujours comme on est toujours au top. Au moins, il y a film, ça a vraiment plaisir. Attendez qu'il y avait stress au d'écran là, et ça a vraiment plaisir trop. Quant à moi, nabi qui a besoin de billet, on s'abonner à la chaîne de Congo Liziba, c'est moi votre serviteur. Voilà, oui, maman. Nazwa yo na pasi, nalingaka te komona yo ozolela. Mikael Simba, eh, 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 eh. Mikael Simba sheke héritier wata ye namuna yo ebaki na ye boyemba nde bien. Leketsu, biso, bye. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous. Abonnez.